Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo eh. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo eh. Peuple, oh, c'est bien, oh. Étoile de la presse. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo eh. Na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo eh. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout. Maman nangaye, oh yango yo eh. Maman, pardon, kasi usenga permission voyage oya tour asima tozonga na nzela mwana mona lumbasi soko mwasa libala mikolo ebele soko mwasa libala tika mama bavoyage batika mbali côté non ça combien de jours eh boli ke mbali za chaîne bien utika mbali utaka yimo kona ndao ka gozi nzelo voyage asi le monde de suki kokoya oya ndaba ba jeudi dimanche bozongi pona papa masala papa alingi ya kobeta tour kuna na Lubumbashi on a epsi so ya bino mibale atoko weekend tati nazo muto yebisa kamute boya bino mibale esala oui ngana oya entrez oui entrez papa boya ata jeudi dimanche na poka bozongi maman c'est là c'est un sac petit pas ton casque quoi église te papa église na maboko wana azomona mama asala ah d'accord abela kaka pusana ya pusana mama oza kutu l'hôpital ah Martini banda mama tokenda papa keti kuna yo loko ya banda ya mama nakupendaka sana kabisa kabisa wende mzuri wende na Mungu batela papa ayo pe batela papa oyoki d'accord na okotika mama na aéroport après oya butu opesanga raison o embouteillage mama naoloba na misu na o donc ayo ozomata mbamo osalinga texto na yebezuwa mama ya yeleki so on a rapport chérie je t'aime tu m'aimes allez fais attention à toi là na maison après on a non les maman na maison omunda bandi masengi nzela ti yo mpe bazwi ok au revoir ok maman au revoir merci ndenge nazalingaki mama wana mama nanga za en fait bon
maman nanga po yem beaucoup na po maman nanga kufa bon ils ont un peu important na bete bon maman nanga azana Lubumbashi azongi wana mbana nanga akekotika boni maman ya bwena maman faki ya aipa na yo ce que tonto ya nzela ko ya sale crise oh maman sale crise oui bon kini obetwa na hôpital to ata boni ata ya tate ezate donc ata 50 francs na moté voilà maman nanga vraiment c'est dérangé tu n'as pas sac comme ça tu aurais vu bon hôpital sois forte ma chérie malade ya kamba umikenda malembe vraiment zela nazoya mama Yesuwe kumamba kumama mwana na Nzambe kumama ayaya kumama Yesuwe kumama kumama mwana na Nzambe kumama nakati ya bakosi yone kosi na Yuda nakati na mai yone mai na bombo nakata kosanga na ngai yonde mosomi kosa mokola pona ngai kumama Yesu mwana na Nzambe kumama Yesu Nzambe na ngai Nzambe na ngai mwana na Nzambe iska yo fandi mitoma une auberge n'ebisa ki otia Roger Vunda auberge na yo asala na matonge na avenue Boleko numéro 56. Oh mais Roger Vunda zonga déjà pototi. Azonga ki auberge za na kin. Ya za na kin te mais na otala bat na auberge na ye. Na nebisa yo non. Mais so za na poto na auberge ya Roger obosa na na kin. Wana zo betela nga to confusion. Ponga no déjà to kenda ti. Kasi lenga mona ka bongisi pena batia blo moko. Na oki poso to ke vanda kuna. Tout ça, moi des jours. Sérieux, tout ça, moi des jours, tout passé. Mais ça, maintenant, bana poto, ça là vraiment, ça na bango na image ya poto. Moi, poto soit ton linda ko sentir ba meuble ya poto, au sentir que décor ya poto, au moins na que côté au vendredi na poto. Donc il y a Roger, je sais pas combien on est. Félicitations, Vunda. Félicitations, Vunda. Sori nalingaki na yebiso ndenge nakendaki na hôpital epa ya mama wana mama Adobi jeune fille ye moko akotaki awa mo mwasi mo akota ya munene boye aza pembele joli jour bondo bobime boketika mama fio akotaki wana non Nzamba qu'elle est bien, elle est très belle, trop même. Taille kitoko. Aleki ngate mais non, asa mwasi. Bible lobi se muninga za malamu. Il faut retato la monene na Nzambe. Nzamba zwaka temps ya okela mwa mwasi wana. Moni ba difficulté kaka mwa kozanga ndo monyeka bongo mais so Nzamba sali ka sapesi mobala bien oyo ozwa soin na ye. Kitoko nini nyonso ebima. Na mincho azawa déjà pour ana kende na hôpital na solo na mama Ndobi azolela lobi non mama na lingite na sima lango zo muntu na assurer na se mama na zo muntu te na ozelo tiko bika ote jeune fille nga aya azala wana abanda ko ide oti ngana oyoka bien na yo zongela musana nga si mama ko se déranger na ote bon tellement que maman moko gentil na comprendre que qu'il faut na sala e faveur wana nandenge yo pe olingano mama Ndobi yango te eza pe nzela mo ekoki osunga mwana na ye lokwa déjà za abanda koede biso na misala Léoto ozo senga nga tozo informer nga poni fo na sengo nazo informer déjà po moko mususu okebima bo okutani na ye komona ye mopaya te. Là retourner nga pona nyo senga nga donc tu fais des choses à ta volonté à ta manière de olingi. Mais non chérie, yo yebisenga ko lingi mwana musala ya jeune fille olinga mama na te. Na place to luka mwana musala jeune fille na balabala. So zui kaka mwana mama wana. Ozui mwana ya mama Dobi. Na zui mwana ya mama Dobi. Donc on changer te. Il fallait informer nga te mais au senga ngai. Hein? Parce que au-delà de nyonso, c'est moi le chef. Ngali naza mobali na donc ko sala eloko jamais sanga na yeba. Kinga pe na mituna ka pe Nzambe na zo wapi?
mobali mabe lokwa yo makambo mabe mama wana lobi bien ke espace oyo ekotikala vite ponde avandi mpe bongo oyebi mamunga nasalaka oyebi makambo yo osalaka tozwaka to yozala na ndako te na ozala capable yozwa mwana mosala mosusu na place na décevoir mandobi te na préféré nazwa mwana na ye na ya otia ye a moni mwana mosala mpe so aza kitoko azalaka loko abote mwana kati ya ndako aa loko a fleur oki oyamba mpe mopaya mobe mopaya ye atali abaya na bonne moya ya bien bacamarade na mpe bayaka awa ya trésor kama ya mosusu awuti lila yaka s'installaka awa boniko papa kama pa koki otela abi question nangeza est-ce que oyebi la fille moi maman comment tu fais des choses na boité asa na mona maman na ou pas je ne disconviens pas est-ce que yoyebi comment on continue na écoute-moi s'il te plaît oyebi ta dame ya fille on a dit nandako nanga na yebi te soka ko memela ngani nandako je ne sais pas osabona tango boluka ko yeba be ta dame ya bato bobo sana monini biso ba afrique ka boye yango to bonga te se muta uti mbandaka ayo vandelo na ndako muta uti basankusu muta uti pa na biso na kisangani kuna o kaka ta dame na yebo mais se muta uti kaka poto tanga zoya bokomo lengele okomo luka flate ya Roger Zaka wapi bo installer bo bongise les chambres bo chaye boni ko chéri boni boy na lobi yo to bibi so ba africain biso ba africain donc mamna isa ngo isanga kenan nzela te on va prendre ngaki mutu na ngi et fonctionner sous bien te mamna loba na baby mutu c'est moi qui suis la maîtresse de la maison. Comprends? Je fais ce que bon me semble. Dans la minute où je suis tindinga beti na moi elle est là. Tout discuter. Peut-être au moins neti ngana obondelo makasi po ya vanda et ça les soucis obima ake ko bisa maman bongo stress maman bongo dans l'hôpital au ça va perdre vie na. Je vais la fille, je vais rester avec elle, je vais vivre avec elle ici dans cette maison. Yem to banda ko edenga na misa mikemi. C'est apprendre où à laisser. So monde qui s'appelle isioté yo bima na yo ke na ko se débrouiller hier au tikina na vanda na ye. On dirait na komi kuluka ko foxer makambo fona foxer te. Na yo na mama mandombi na so mama dobi na yo abika akufa na hôpital eza problème na ngate nyonso comme le alwa problème melenga na kati chéri mutu ana hôpital loloba akufa abika est-ce que yebi te kinzamba sala mokili na liloba ezaka na pouvoir musu comment il faut loba ki akufa abika etalinga te pourquoi ka akufe ye nako gaspiller énergie na ngate pour nous discuter pour maman dobi parce que ça n'est des trop comme trop loko comme ozoe maman na yo kolekalea je t'encourage je n'ai pas dit que na zuye kolekalea na lingalea na ba limite ya lea parce que lea aza maman oyo azinga depuis na zalaki mukie lea boko dans ma maison yo zo sangana bima mais ici na vanda na lea te dans ma maison yo sangana bima na kende bravo na oide te solo be denga lingo ba ni ngo bimotika nga te na tuni na ko aide yo so moi ça na pambo mais tika yana ba film suko abota makuta ngo akufa okutani akufa tika na neti fiwana moni mobalini ya bonbon mama anza bila ete mombala ko kantina na dia misi na ko sina firi ya ana beauté favori bongo soba boye ko ke sa ke usalo ko botana bato ba vie bango na biso na ndenga osakana te apesa mosini ba cadeau au bondele mosini au même mosini kaka viens s'il te plaît est-ce que tu peux donner de l'eau à ma femme na biso ba français mo ba obimisa kuna na lingala soko et bonga sila soni sina comprendre na tuni makambo na yebi yo no azane gentil na yebi si yo na mwasi na mobali mama sa mobali ça jeune garçon moi ça jeune fille na yebi ce ne tu es pas né coco kasi possibilité za ba ka moyen te ya tika ya o mona lobana o Karine o vanda kimia so vandi kimia nem sunzamba osungo ozo libala na o ya bien même si moi si wana asa pe ba akota ne pe ba retraite même si pas prier ne pe makasi te mais za matali disponibilité motema na ye apesi tata msusu na mando sa kuna mobali ne mando sa ne ta se méfier na elo te to sola kitoko na mwasi ne kitoko na kanzo ndika oboya ngane za ka jeune fille sana OK manquer bango te bango ba manquer ngate na manquer mo point mais boyo ki par yo kati ba frontière nyonso te ba manquer ngate ngo manquer bango te mais en tout cas vraiment couple wana so ça ndeni na ulamba po yo po ulamba moins wala manene no de Yesu we kumamba kumama mwana na nsambe
Madame, Tu es bien. eh, on a un bois. Non. Eh, s'il te plaît, on a un bois. Non. Maman n'a quoi battre. Yo mwana musala. Maman yebisanga te oya lelo. Oh, bonga pona ya nazo permission pa na yo. Permission pa nga te ponga te. Te bon en fait, on est ba discussion mo banana. Konda bunda ba ile ba kota. Aya ngasko de na koti na vandi na zele si oya. Na kamu na ngayo kaka etant que moi musala. Ozu simonyo sur le ko la punde te ka ah. Okwa cheval azui liboma. Te ezala raté. Oza moi musala il faut ça na tenir privé pour nzoto na yo Karine. Mais oui, yo mérité qu'on l'a boité bataille. Non non non. Comment yo boyo les comme qu'on le prend en taille. Non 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 non. Non permet de monter. Camarade n'a pas la mise jamais. En plus na ma colonne yo. OK, on l'a tali papa patron na yo. Maman t'appelle ça pour ma papa libana na ndako. Oh ça nous ça toi na ngambu. Est-ce que camarade na ngambu na ndako? En plus moi musala ba futa kayo. Osokola bakala cha batu pe zo mbongo. Mala mama bela mno kwani. Ya musala batu. Comment mama bela pour na bakala. Attends, mais la première fois que tu sois bébé comme ça ka ndako Karine. Ah bon? Ezala tête tu es trop impoli. Aux impoli makasi. Kamelenga. Kanela kyote mais habillement non de tininga na lobela yo. Ah bon? Ezala kate. Moso to tolena ba bêtise boye. Na bina ganga, ba vaccine baza libanda. Bon, tuna mwa musala na ozaka kuna puna mwa musala boyi penza ya makasi. Au tuna ogangela nini? Nasake pana wote nasala na ndako wote. Na age na yo okoza pe na ndaka libala nde mosanto aza. Boka musanga ya boya kaka awa bo ganga bo loba. Ya na leke no loba makasi. Okoka te. Mais na vanda kinya. Eza pour nous nga ba comprendre peut-être so kopesa maman rapport ke na tomboka na katanda. Oi lote yo. Si yo atie maquillage au bibo ndika za kano. Yo ni se. Teme na kufu mo bernes. Bota kunu na katanda. Bota chen na katanda ku. Mo musala na bino mankenga respect. Alo ba kingi yele ki mo sa. Zongo. Maman, oko kende to finga ngana miso patron na yo. Karine finga ngana miso patron na yo. Espèce de moi, la salité solo. Moi, je suis dégagé sur la main pondu na matembele la sangisa. Yo fingi na nani. No tu nene kwa camarade nanga. Et tali maman na yo, na tata na yo, wali bomba madame. Mademoiselle, yo mi kwa na ndako. Et me papa Ernest. Bona élément à craindre na kata ndako yo. Moi seul. Afu ma no connaît les gens wa pa. Afi antolole la monga. Notre camarade patron, nous avons laissé mon sang foudre d'ailleurs. Mais mon père nous avons foudre. Bah t'as pas si nyama. Bah comme bon on a ça la robe à sopana. Nyama. Quel est la salité oh. Yo t'es dans mon sang. OK on va garder qui mon sang. Na simane wa punda. Na simane wa punda. Kwa cheval ale pilpili. Elle ka dongo. Nyama yo. Lokolo luki rando nanga. Na olakiso. Papa Ernest. Mais quoi qu'on ça comment na mabe? Oyeba kama lobby? Oui, ça vote. La place au pays là, il faut payer les camarades. Non, et mon alliance. Non. Au moins ba bilom susu na zolo ba. Za lokwa na ba mutu sala raté, mutu mo raison na raté. Mona oyo. Yudo yoka. Mama zo sala lokola beli atinda mwana. Ezala kati. Yango na papa Ernest na kasiote. Mama beli mwana na ye a remplacer. Yango ndako comme royaume. Donc il boye comme héréditaire à la carte. Pena lobela camarade na yo, musanto asa. Yo ki mwana musale comme héréditaire. Maman kei mwana ye. Singa famille donc. Singa famille pas camarade na te. Musanto ko koza faible tina niveau kwa ni. Na ndako oyo natika bango bazala. Pourquoi na koza mwana betina niveau na. Na loba mamu na ndokipe suste. Pour je nous na ko beta mwana mwasi na buki atamini. Te papa. Te. Oko bengane ya pamba ezala éducation moi bien. Yo ndoza mukolo ndako, yo ndé responsable ndako. Kanda za na otoke libanda kei. Kama na ngalobelo te. Nga tokola na mosantu. C'est une fille faible en esprit. Mosantu ndaza boye ataki zenga ko monela ye paleli. Tiba misala oyo ko ba ko bana ko tsemutsa. Maloba lobeli nga pona mosantu. Na simba bakala sa camarade no poani salité na mobali ne. Papa bo fongola misuko. On bino basi Basa ngwa ba misala boyo ka ngo ka te.
Non, j'en ai temps, on a camarade. Parce que non, moi je moi ça la comme vanine. Bon vendre pas binoté kaka koya ko tsaba droit na ba loi et pas camarade na bino. C'est que mon sang tabeta ali solo bongo. Nga so na tsema ko na longol makolo awa na kino ya souté pas permis. Comme ça bon côté. So na yaka parce que mon sang toi camarade nanga. Nana ba camarade belé. Mais na mon sang tout pour na bien impliqué pour apporter. Nga ndela sala bona sentinelle la mon sang tout na tango likamungana mimi to tele maka. So na yaka awa papa na sebe tablo di bakute. Moi on a bien na salité. Oh, alors pour salité, va sous vêtements no éviter que so ko mana basi ne libanda so ezaka ya mosantu. Alors bi lobe peleti. elanga te yaya ta ya liza oyebiki naa na kanda moko me naokeka mosala ngo mpo mbongo nde tozwa kuna tena fanda na kuna meso ndenge otomboka ye mokunda olata bilano te nandaka kamananga okolata bote osko natali na ofi yango na raisonne no nde nazanga bieta fi oyo eta naomonena donc nzoka ayebi te opetase so na pete kuta oya te opusana te nzoka ayeba te opetase natalenga bi te naboma moto mpo eza mosala oyebiki alobi emoni tinaki tema na kona ezela eti aolinga bima kende me nabonika moto nazongi na anda bana raison carré bana raison yani olata mabe naotama motakala te olata omoni robe olati eza mabe te mais eloko nyonso tolobaka avosala likambo fo mitala nani neti yo afolata robe fo mitala nano ndenge ozali oza ebele omoni eza barobe mosusu moto ya moke ya kolata ngo neti nga bona kolata ngo me yo kolata ngo te na ndako ya moto mobali ne oloba ibe baza bajenka omona eza kitoko te omoni fia bato alobaka na ye takoza alobaka na ye te me bakamarade na ye nyonso omona ngo kamalamu parce que ayebi mama ayebi yo pele mosusu oza na omona mabe toza mwa malamu bakamarade ne telema mama aloba bakamarade nena bazala mwa likoli po bayebi baomona kasi comme si ozoya komekelo wana problème ya changement moi moto so changer classe accoutrement esengaka mpe mo façon de vivre mpe changeaka parce que eya faute no te okutana na bata classe te yango okalfienga kaka ndenge omekisana okalfienga mais eza problème te défaut no ezalaka ntango talobi bovanda bosola mamba bien wakanoka na parti pris ya bato eya faute no te mbasuka mbasuka nde naotambwa motakala eya problème te mbasuka donc yo na ndako molinga te nalata bo waliboma Mama Yesu kumamba kumama mwana nansa yango mama pardon na bino bodi broncha te nakasa ke baby sesus nakasa ko baby sesus nde oroba no eli boso en fait non maman il faut ça bongo c'est au débrancher en tonio comme lumière exate na ndako donc totika ngo na moi boye ndenge la bongo ezo charger donc c'est au kati ngo air et puis ça passe to risquer to la mo ba courant mikolo yo ebika ba courant to kisasa pour eza moi passe bon il n'est pas dans un cadre bon pousser et puis transparent maman on est quand même grave mama papa atiki bilo na moto nabosala kosomba céleri ndembi na mwa bila mikemike mpo na tomate konde ekoka te tomate amboma kotia tomate pele esilaki yango nasomba na coin mambo osomba babilo oluka baépice kosomba bilo ya mike mwa litungula 100 mwa ndembi ya 200 francs j'aime pas mama bilo nyonso ezelo eza kaka te eza céleri na ndembi na osomba edemba mama kuro eza te epola so etoti na ntango merci maman. Et bah critique nous maman. T'es dans une minute, t'es là quoi d'accord. Pas maman ni on a là. OK. Merci. Nini na mwana bato. Basalo likambu nini na mwana mosa bato. Na baki à chaque fois notre chama kona ndako ifuna ta lunette. Parce que ndako nom comme susu e comme bombe. Mosanto. Wa camarade nanga. To mekano ko sola muki s'il te plaît. L'autre est distraction, le long on t'a capé la té. Parce que nana rendez-vous studio le loté. Tout cela non vie. Hein? Nathalie so vie, so moni kenga Nathalie so ma meilleure potali singa. Donc tout solo là et tant que ma camarade. On sent tout libéré la facilité. Ah bon mieux on a. Donc que ma lembe camarade nanga.
omoni biso nde toza boye tobali no te toa bafaux chéri te ngana mimi toza mpe basi kitoko mais chance ya libala esimba bote. Mais le panier circule encore. Non, je ne disconviens pas. Je ne disconviens pas ma copine. Oh. Omoni ntango naomona déjà danger yo yebiti biso toa basimbiliki toa bajuja tomona makambo mabe ntongo et par là nga déjà eloko mabe so yeya na monaka mosantu toi tu ne mérites pas ya ozala na mwa mosala kwa fille oyo. Oh, mais ça moi musala na mwa mosala leko na bacharge na nzoto. Non mama mekana kobongisa place wana aza mwa musala na te azaka juste pour aider maman na ye c'est maman mandobi oki bien. Ce qui m'étonne, hein, qu'on paniquait, peut-être aujourd'hui tu vas me voir en train de s'exprimer en français, en English. Parce que ce que tu es en train de faire là, franchement, ça me prend la tête. C'est comme si apparemment, tu n'arrives même pas à piger. Et là, on y a ma bête au côté de l'andako. Moi, mon saloyo. Non. Maman, yo comme malembe. Ezalakati. Mais ozongi suka na lingala. Oui, la minute tu n'es dans le studio, tout ça cover. Cela veut dire mix. Donc on mixe tout. Vas-y ma chérie, quand tu même en français, à lingala, anglais, langue et bon, ça libre le va mon encore au centre. Nous sonons se sentir bien. Au centre, faut la misuko. Ouvre tes yeux. Open your eyes. Le va mon encore mort. Non, non, on mérite une interprétation de langue différente. Ouvre tes yeux. Faut la misu. Open your eyes. Balwani nzabelanga na oyekola malembe omona vie ba mobali aza kwa munga basendi te so oza na jino chaye na ngongo na maya moto tie obwaki non cela veut dire batela libana yo ngana ebisa ka ozo mwa musala jeune fille yo oboya kati ce que la jeune fille yo ki kozwa moi ce qui m'étonne na ebate loi wana ba changer ka nde baboyi ba église nde baboyi nyonso nde baboyi araba nyonso na ebite loi na sikondi ba appliquer na ndako yango ndako ne koma royaume ba misala oya kei mama kei mwana ye c'est que opeso akei papa bango ya mosantu depuis to banda okolozala ka zo balimbisanga ba ninga ba monela ko kaka na betomba na mbala po kamara na tozala Taylor la métier la beta Nathalie babia kutu koloba te babia na to kola bon c'est ba beti non pour te dire que tilelo okolate tout le monde n'importe qui oya wana ka komangela ngana nazo gangelo te na o mama ngapi na ndako wana posolo bala osepeli na mwa musana na lobi bengane te na zala mobali na lobi obengane te mwana musala na tangi nyonso na je tout compris parce que la lingi bonheur na o pona na mobala jeune yango zo sepela na mwa musala ote zana ebselo moko moni tumba na ngai Ernest aza mobali o aza super aza mobali o aleki mibali nyonso na mokili évangile selonga ok na kokoza parole na cardo parole na cordé yo parole no yo ka rectifier na noa omoni mibali obetela ke tolo te omoni mobali soko betele tolo ozonga sima betela ka mobali mokongo ya yo ebi mobali dévierge nga na vie nga mobali dévierge pourtant tana silika makasi so muto abetela nga mobali tolo po yanga dévierge nga na vie na âge à 13 ans na 14 ans donc na baki esimba soute azalaki le seul mobali a publier nga mutakala na internet mobali a dévierge nga mutasambwisanga ozo comprendre donc masolo wana ki bolingo kokenda nango te yo Ernest alingo vierge eza problème Ernest alingo vierge parce que oyanga a dévierge nga asambwisanga mutakala na internet ozo comprendre pour dire que batele loko simi mobali na ngai na mobali te ya bazar oyo pas de problème mobali na nga amonaka basi nyonso ya mokili oyo balata ba pantalon kangande mutu na lata jupe merci beaucoup pourquoi vous avez cette température ndoka bato eza bien bakamana kishasa bokamwisa okamana kisasa parce que ngabela longa makona nga na ndako na nali esalenga parce que nazo ki to réfléchir camarade na nga za libala yo na mimi na yake pa bino
oye pas besoin de notre femme mariée, des besoin mais de photo comment matéa. matéa ni boyo Parce que yo baliti. O comme na sagesse. ça pour na bino. Mama tuna ngani. Bona pour na te Na to ti lona comme musique na comme ko ta ba studio ko tulati. Na ko tata na papier les rois carte limitée formule suka bilanga euro. Aloko tanga. Bon kasi soko kominde musicien ndomba mo kutana ya papier le roi. Na ko kutana na papier pour na tele nzembo na kati. Na tele nzembo. Yo se to ko ba piston. Sujet du jour ezaki nini? Sujet du jour ezaki que mama yebisa ta mwa musano lokolo lingiye na monyo na mwa musano bomelel makila yebisa ya ta ala ta kabien oh là ta si me kibo le quoi cheveux la langue masa Yesu kumamba oh kumamba mwana na nsambe kumamba aya kumamba Yesu kumamba oh kumamba mwana na nsambe kumamba nakati ya bakosi yone kosi na yuda nakati na mai yone mai na bongo nakati ya kosanga na ngai yonde mosomi kosa movola mpo na ngai kumamba Yesu mwana na nzambe Maman ngandi sio na kile tukanda kuko. Abusana ba bizina e ama. Comme ça soeur on en a. Apisa na mo transport. Na tika kidogo ya ulia na cuisine. Ndio iza kutukuna mama. Ngamba bema. Somo na bema. Na kusa interval mama. Ina mbala suka. Mama tabena lamba ngati. Mama tabena lamba po. Yana puka kinazo. Lambela patron mtazobi wa hoki. Naza mbona transport. Merci. Si avec une à côté, on peut faire notre poubelle. Maman elle a bon côté, maman aussi lika papa. Et papa tu na côté ça va nous qui na maya. Sauf que la fait là maman tu as poubelle. que la tara bilamba milaiti na baki no taba roba maputa la tara boete mama bakunda kuba lo ba elote bino kasone ala takabu la takabu la tabu ya Liza ya mama Liza mama mama pena asola na bani mama so avandi utala place ni pa bana ngezo simba te côté ni ngezo simba te place ni o ngana moni funa pistonner mwana nga aw mama ena ba relation musupe to kokutana na vie yo mto pesi biso ngwa mama yebani makasi koleka biso ebi no baka to yo ko mama yebani makasi koleka biso ebi mama za ba relation vraiment mama s'il te plaît na zango na mwasi kotala yena ye e simba te nani mama omoni se toza biso mbale et ça bien omoni mambo o a osa la fille ana facilité osa la biso ngo pa nani yango yena nyango mama yuza mama obotina omoni Ernest na mosamtu e simba te mama abungindi na ngabungi na yete yo na ndoki est-ce que ebi ke makambo zo sele ana facilité osa la biso na pete ya masama tata Zambinanga. Mari, na sola qui n'a yoni. On les a quand même pour qu'on support. Na on supporter. Alors que qu'est-ce que kokindete? Yaya. Tika munini Karine. Nika ngambo kona zonga msala na. Ukokende lisusu te. Tika mama zonga. Oyoki ngana kende mama. Na lobaki na yoni. Na yebisio Karine la takela ba mulai.
nasombeli lamba na bwaka nzoto lataka elamba oyo ya molai olingi kolata elamba tala bilamba olata mpona nini oza boye ko mwana oyo oza boye mpona nini okokende lisusu kuna te mibali libanda bazangi yaya Karine na préférence ata na mibali no 10 15 mesala kozala bango libanda so bakobala yo so bakosente yo soki bakosala nini sala na bango pardon molimo oyo ewuti wapi makambo oyo ewuti wapi mwambala bato te Karine mama Karine olingi osala nga nini ko mwana mwasi wana azalaka bien na biso pardon zela nanu Karine mwana mwasi wana azalaka bien na biso ayedaka biso makasi kosala eloko olingi osala te omoni molimo wana so ozoyela o Karine priye mpena nzambe alongolo na nzela mwana mwasi wana kosala ye mabe te tokoyi nzambe frape ndako na biso maladi ezongala esika nazonga mosala ko oyo makambo nini nga nazomona oyo makambo nini onga nazomona oyo maladi oyo esila ko nzambe momoni yango na mwana Karine akende kuna elamba boye tala mama nzambe na ngala mwana yesu mwana mobali ya bato mwana bato ya mwasi mwana mwasi malamu nzambe Karine yaka na noa yaka Maman, s'il te plaît, maman. Jour on a bandé ko expliquer Lisa compliqué makambo makasi. Biso mbale o comprendre n'est-ce pas? Nga so na koti na ndako wana maman. Ozamu musala te ba tindo te. Yondo tinda. Yondo pesa mitindo na kati ndako wana. Maman, s'il te plaît. Na lobby. Maman, na lobby na yo. Osimba te Karine. Mama s'il te plaît. Mama yo za mwana mabe. Oza mwana malamu te. Nga. Bolamu yo mwana mwasi wana za kosalela biso. Selo netini. Yoko kiko loba boye te. Aselo nini? Aselo ni franchement. Asala nini na ndenge nini? Comprendre. Asala nini na ndenge nini? Eloni apesio. Eko simba te. Ata pesinge loko te kosi yo pesanga nini? Yo so pesanga nini? Pour la zone opportunité on a que ça na selo mamba bien. Opportunité kaka na ndako bato. Opportunité na nzelo tambola ke yakate. Mama mutayeba na kana sima muntu mutazo akana sima muntu. Franchement fallait yo kota na mabe. Oza relation na maman. Oza mwana mabe? Ah bon? Okokota kuna te. Lobanga la kufa okokota kuna te. Prendre te mama olata boité. Lata bien mama olata sou boité. Non sombelo bijou ya sorti nyonso. Non sombelo mutuka. Momo sala tambola na jipa lekinga nelo te maman. Maman. Maman sola na mwane. Maman se confier na bani. O comme ça nene olinga e kolekanga. Nene osana affection ne makasi kolekanga. Et pourtant faut ande na confiance na nganga na mwano. Osana affection na nganga. Nanjelo yo tambola ka mibali ba mona. Na lo mamba nzela na ngati na lo ba mamba ndako wana. Nanjelo tambola ko kozwa pipo bali ya malongati. Maman franchement. Pour to koleka tala bo bali ya mwana mwasi. Franchement maman. Pour ko zo comprendre. Maman, ngaza mwana mwasi. Ye a mwana te. Yo te muto bota ye oyebi bango te oyebi nde biso bana yo sale forme mbala na s'il te plaît ngayo maman ngayo edenga mama okokende lisusu kuna te musale sili ngai moko nazobanda musala olongwe kokende lisusu te ngai moko nazozonga musala oyoki mwana mabe okokende lisusu te esili mama yesu kumamba kumamba mwana na nzambe kumamba ayaya kumamba yesu kumamba kumamba mwana na nzambe kumamba na kati ya bakusi Goût bébé. S'il te plaît. C'était bon. Qu'est-ce qu'on met, maman? Bébé. Bébé, quand tu es dans la chambre. Tu vas bien clôture. Chérie. Comme la macasse. Babandana la semoni oyebinote. Mon cœur n'a apprécié le roi. Presse kana ya mukongo. Yani. Eloko wana lié kuna esanga ndeti nini? Ndeti ndeni. Ndeti nini bébé ça? Nini oni? Esanga nini? Ndoki, moi satana. Bébé. Monte. Non, la tiki na moi ça ma casse. Attends. Il a venu là. Allons-y. Monte bien. Attention. Doucement. Doucement. Pourquoi tu me casses pas? Je vous plaisir dans le canapé.
Même une bande de libanda dans la voiture. Il y a personne ici. Il y a personne. Moutazatewa. Karine. Karine. Oh. Karine. Attends, yo moko. Omekandi kundo tikeli nga porta ndako polele se bato mabe bakoti. Na badoni kandi toilette. Oui, na bote me makelelo ngeso biso to tie ayo yo kino. Te naza pina na kati na ndoni ka toilette. Non so za kuna. Kati kangela nga. Ah chérie. Ah kangela na porta ndako. Kangela sa chérie. Ah sou. Okanga porta ndako ya. Kotika ndako bongo te mokileza na mambo bele. Chérie non so la mutu te. Ok. Mais ça te lit à tête, te lit dans un restaurant. Bien, non, pour ça, j'ai mon cœur, s'il te plaît. Il lève ce deux verres. Non, cherche-moi toi même. Bébé. S'il te plaît. Je suis fatiguée. Tu es une la manque. Je vais dire que maman, il ça a deux verres à juste. Ah, c'est ça. Dans notre Toulouse, qu'est-ce que non, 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 zo casse. Mais tu es fatigué. Non, non. Olinga na tele manga mona zo. Non, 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 non. Merci. Merci. Oh, bébé. Non, non. Bona. Papa na tino sa demo. T'es. Oh, abi mabete. Abi achenyo sa demo. Akinde. Non. Non, Ya tika biso non, non. Non, non. Mais ça, on a poli. Jésus. Alvin. Cissé. Seigneur, batela mwana nga. Batela mon santo na nga. Mama nini? Uchi wapi? Nazaki na kwa notika mutuma yoko tala mama. Pesa kana telefone. Nisu mama. Pesa na loti ndo na bino mon santo bi na loti penza mabe makasi. Pesa na telefone na benga. Isa vangu. Pesa na telefone te. Telefone musuno. Pesa na sac, pesa na sac. Ka bongo te musuno na ngopendo te mayo ngokomisa ngoka grave so ndini. Mwana nga za musika bozo bisanga ba ndoto ezaka ndenge nini. Mama wewe ndakama kamumila yo binakama kamuleza ndoto ndechi ndoto isali ni na makambo yo kumonzo neo. So kuma muna ngolo salami to de solo. Mama. Banga ka. Telefone na izoleka te. Nabika na mbayi. Allô papa, bonjour. Tout ça a bien papa. Boni bino kuna. Ah, boza bien. Pour nazo benga musantu nazo zo ete. Ah, yo bimi atika na ndako. Ah, ça va papa. Nanga kana ebakaka. So boza ndenye mikolo bele penza. Non, ça va, tout ça bien. Quand je suis zongo bisa ya benga ngati na vraiment na besoin na ye. Merci beaucoup papa, bonne journée. Merci. Ba monyo so baza bien. Na opesa ba mbote papa, merci. Yo mwana mama. Na azabi esko ndoto na o loti na makambo ngine sikokana. Yo kama mama. Na mwana ngati ba banga kama mama. Futi na so na inde motewa na ngekita. Ko soli na ye. Na so na ite mbayi. Ye telefone ezoleka tabi mba nani
Martine azanda uya bimaki. On va le confirmer, ça bien. Ah bien ça bien, mais faut na soka na Martine mo pour na assure. Moi ici pardon. Yo jo. Maman, il est comme dégoûté. Yo kaka mgeni chika mtonge chika mgeni. Yo kaka bola. Oh wapi? On a poni mon cœur. Kasi pona. Ah mon cœur s'il te plaît, mais ça va te. Nga ponelo. Tu me l'as mouqué. Non, pardon ça. Et non, ça. Ah mon cœur, oui. Mais ça va, oui. Non, mais ça va, oui. Nakosi we. Naveli soka oboyaki ye. C'était ça. Yayo yango so milite ke muke. C'est bon. Trop bon. Non, mais non, que toutes ces chances. Que me semble. Que me semble. Yo enga. Me semble. Que me semble ninga. Tessima la pharmacie. Oh, comment ça, télé? Non, mais vite, t'es chérie. Oh, you me l'as bébé. Oh, non, oh. Je t'aime beaucoup. Moi aussi. Allez. Ton chocolat. C'est comme Wenny. Non, c'est quoi, t'es? Oh là, oui, t'as chérie. Maintenant, oui. Oh, Nili. Chérie. En tout cas, ça va? Oui, ça va. Ton chocolat. On va le chocolat. Ton pourquoi? Hein? Je dormais là, mais. Bébé. Je vois. C'est quelle année? C'est quelle année? Médecin. Quoi? Nini? Ah, tozaki bien tika makambo. Ata yo moko. Nini o? Ernest Mai? Okini. Ebungu Mai. Ernest nini? Ah, zela Mai. Chérie. Karine! Karine! Yakana Mai noki. Papa nini? Yakana Mai sanoki. Mai yele Mai. Nini boye koso? Nini. Mama sala noki na Mai. Okema. Telema kasoki ndato hôpital kasi. Ernest na koko memoto ngosanga nini? Erolo. Ernest! Mai yango. Chérie, ira Mai. On a Mai. Ernest nini? Papa Karine Simba ya naute. Ah, alinga Simba tena maman passa koluka oludila. Simba. Bébé, mon amour. Simba ekuna benda yé. Tamela Ernest. Bébé, mba na ngai. Nzambe. Merci mingi maman. Non, maman. Merci beaucoup penza na maladi onga na belaki oyo. Na yeko senga yo penza mwana tourner na place na ngato. Nazo banga kutunga na lobi mama ko yako zwa mwana musala mususu. Non, maman. Tamu na proposer yo kaka mwana na ngai yako sala na place na ngai. Pambola yo maman. Zamba pambola yo za malamu mingi. Bolamu na yo na yebaka tandenge yako na. C'est vraiment gentil maman. Pana yo Papa bakamani muna mobile. Non, ben no kolanda bango te monde to vivre boye. Mutna mutazala na comportement na éducation utananda ke ba parents, tu vois. Bango bakola bo moi lo yenge mais kotala ngana bango o mona ki différence ezali. Tu vois ngana zwa mingi comportement ya ndeko mbali na ngai Gina Taylor en couleur yazala na France. Yaza bongo donc soko tali comportement nena yanga. Donc c'est ça la famille. Zala bien. Merci pour notre service au rendre nga. Et puis na otiko ki bongo te. Nazana ba koli moko batindele nga ibaya Michel Lanvou, le grand saoudien. OK. Atindele nga ba koli moko na nango na olongolelo mwa quelque détail ya mike na opeso ki. Ça va bien makasi. Obonisa nzoto. Ba tchaka apesa. Plastique eza ba deux eza ba fezali. Mwana malamu nanga na mona te. Vraiment. En tout cas, c'est là
nazolo mpe ata mwa quelque chose mwa enveloppe na moment owana eza te ki salaire ya mama na futi epa na ono oyo eza na compte na yo mama nde asali boye fin du mois nango na ofuta yo mais oyo na opesa eza juste kaka mwa kado oyo na nye na zamba pambola yo Kumama Yesu kumamba kumama mwana na Nzambe kumama ayaya kumama Ernest okolala nolala ndini naza posa no lalako s'il te plaît l'autre fois ibisanga que j'avais infection siko ibisanga nani je trouve pas de l'importance et on s'annonce à l'emploi chérie nazo sentir yo te nayoka elo te nazo comprendre te pourquoi nakomi bongo mope naoluka nayeba nakomi bongo ndeni naki hôpital bapesinga baantibiotique nazwi traitement mais jusque là oyebisanga oyokanga bongo naki mwasi yo moko na etanke mwasi yo moko omioka ndeni là osokola ozoka ndeni parce que naoyeba te c'est comme si je nageais je ne sais pas naloba terme te o balobaka soki ya bamai mais nazoyoka yo mai Ernest oyebi combien ça fait mal tu as vraiment envie wapena posa mwasi na yo et tu viens okuti chérie nazalaki bongo te chaque jour nazalaka nayo nalala nayo nalamuka nayo mikolo kaka na comprendre te pourquoi oyebisanga bapropos oyo mais toi-même tu te reproches de rien ozokelo te yozomimona oza bien kama mpe naomiyokaka mabe namimonaka bongo siko naona nayeba esabino kwana leo tokomolala opesa mokongo dors s'il te plaît ana posa olala te tosaka bongo te pardon Zamba zwa lokumu, zamba pambola bino nyonso bisika bozali, lipambola nzambe elanda bino nyonso kembwa nzambe esala, c'est votre frère Père Konde Israël. Kola pambola bino le tolobi sacerdoce sera raté, jamais raté. Pesanga quelques minutes seulement, après si moko changer. Quelques minutes seulement. Tu ne seras pas déçu. Quelques minutes seulement. Je vous parle de la part du Seigneur. Mais peut-être les lozolanda c'est votre frère. Kaka prophète banda côté ya na ba wenza matete. Na yekoli côté ya na wenza matete. Na yekoli côté ya na ba wenzi ya kisenso. Na yekoli côté ya na ba Kongo na ba lufu. Na yekoli côté ya na pasi. Na yekoli zambe wana des années. Lelo plus de 30 ans dans les ministères, nazo continuer à servir Nzambe wana, je le bénis. Donc ozali bosso ya monto za materte na makambo na ote ya bino, mais tika na yebisa bino. C'est Dieu là, o abenga ngai. Eza témoignage na ngai, na yebi Nzambe wana, baptisé par l'apôtre Bolia na matete, l'église Bima. To koti rêve to sambela Nzambe. Na travaillé comme responsable l'église parmi les responsables de l'église de réveil. Na travaillé comme président jeunesse pendant 2 ans na RDC. Na yebi Nzambo dozoteya. Totei na ba province na biso ya mboka Congo. Na ba pays ebele. Mais bien aimé. Mais tika na yebisa yo eloko moko. Moi petit témoignage. Mois de mars, tant au côté confinement, c'est pour la première fois dans mon ministère na mona, pas que salamité. Ba culte salamité. Ba église est fermée. Na Rome est fermé partout dans le monde à cause il y a une maladie où est dérangé le monde entier. Mais bien aimé, na mois de mars, il y a 2022, na katia retraite, na katia confinement, Zamba monani nanga, Zamba lobeli ngai, Zamba monani nanga yebisi ngai, alobi nanga boy. Retourne dans la spiritualité. Bobosani nzela na ngai bokomi kotambola na baposa na bino bokomi kosala pona posa ya biloko ya mokili bokomi baorgueille bokomi baenvie bokomi na baposa mokili o mingi bobosani makambo na molimo
zongela molimo ndenge molimo sala nzamba pesinga ba orientation ko la pesingai et toucher motema na ngai banda mars tango confinement nyo sili yango message nga na pesi na bato nzamba yebisi ngai ba problème résistant oyo ya makasi ye moko nzamba zo visiter ko bikisa pe ko délivrer bato makasi bato bozwa délivrance le 24 juillet o kaka uti ko leka 24 juillet na nzamba bena na sala veiller na kati ya veiller na bondela pona bakaya stérilité ya ba délivrance bakaya ba guérison na yoka ki nzambe to proclamer le 24 juillet miracle ba délivrance o Yesu Masia kiti asali le 24 et le ki na motema na ngana okumisa nzambe na moni bat bauti Irlande bat bauti Angleterre bauti Belgique bauti Suède bauti Suisse ba yepo na délivrance on nzamba nga le 24 na kumisi nzambe papa batu kaka ya Île-de-France te baoya bat bautra ba province 2 heures du temps à Paris 3 heures du temps à Paris les gens viennent pourquoi parce qu'ils ont écouté ba croire na message nzamba lobi nga yango ba komi komona ba miracle yango na yebiso na mukuse na bonde lio na kombo na Yesu na yebita ngozolandanga tu es déjà découragé à cause ya mabe na biso ba pasteur mabe na biso ba prophète on a envié mbongo na bino to envié bandaku na bino batu ba kosi po luka mbongo na bino mabe koti lelo poto luka mais tika na yebisa yo j'ai pas besoin de ton argent j'ai pas besoin de tes biens mais écoute on zamba lobinanga. Oh, si qu'on a moni le 24, le lopo n'a commis témoignage. Plus de 40 personnes, qui n'a problème, il y a ménopause précoce. Dieu les a visités. Que Dieu soit loué. Le lopo a témoignage est belé. Couple, il y a Autriche 4 ans. Mobile a côté un problème d'impuissance sexuelle parce que à ça qui adultère. À que écoute moi si moi ça qui écoute qui n'a mis ça la mabe 4 ans d'impuissance sexuelle. Il bal kufa. Moi si andimi ko vendre 4 ans. Ba yé pour la prière à délivrance. 5e jour en goût. Bazongi normal. Mais bien aimé, nous voulons témoigner. Impuissance sexuelle et silaka. Frigidité et silaka. Kindo ki oui koti na famille na bino. O luka na ba délivrance. O luka est belé. Mais na ebisio. Dieu m'a donné le schéma. Pendant tant confinement, qu'on appelle singa schéma, na comprendre. Stérilité et silaka. Non, qu'est-ce qui s'ananga. Au moins stérilité et aussi là. Impuissance sexuelle aussi, ba maladie contagieuse aussi là, ba maladie héréditaire aussi là, kindoki, ezo longwa na kombo na Yesu, batu bazo bika, na pesio adresse, boulevard de la Libération, numéro 17, derrière Gare ya Saint-Denis. C'est dimanche à partir de 14h, ça service prophétique. Mercredi, service prophétique. Dimanche, service prophétique. Joie numéro Benga. Benga Sikonga na Osakulananga. 0033 7 66 27 40 0D. Tango zota lolobi teba ko sarana bango. Nazana Île-de-France. Yom ton espace Schengen. Yangwa adresse na pesio. 17 boulevard de la Libération. Boulevard de la Libération 17, derrière Gare ya Saint-Denis, na 4e niveau, viens, c'est dimanche à partir de 14h, na bandi service, Zamba Pambola Bino, Benga, 0033 7 66 27 40 0D. Mais quand Zambonga na Osambela, il fera quelque chose. Déjà ce dimanche, ne manquez pas, Zamba Pambola Bino. Merci. Ah, voilà. Chers amis téléspectateurs que vous nous regardez en ce moment, sommes très heureux de passer la sous ce moment où il y a Kitoko. Ça dit, j'ai une très grande nouvelle à vous annoncer. Je pense que nous avons passé le moment de confinement. Nous sommes tous en Congo et puis nous avons déjà déconfiné. Mais depuis que temps aussi là, vous en avez ça, il y a passé les vacances dans le pour faire, pour la famille, pour une raison pour une autre. Alors vous aurez toujours la besoin, vous en avez place pour un endroit où vous vraiment répondre à votre confort, où vous en avez banda. Voilà, nouvelle avec tout le temps. Ah, on a un auberge chez Roger Funda. Et auberge chez Roger Funda est situé sur l'avenue Boleko numéro 56. Avenue Boleko numéro 56, dans le quartier Matungé.
na commune ya Kalamu pour la ndeko ba retourna na matonge oui c'est-à-dire quartier autoza o ya veni bo o eza sur place o avenue eza situé eza vraiment différent na matonge boye eza place à makele l'été eza place ya ba bafle l'été eza place ya lukulu na té eza quartier moko eza vraiment différent na matonge auto mesana ya moi musique ya moi makele donc ah so ko vanda oza d'abord la facilité pourquoi parce que oza pemini ya victoire ou ils ont permettre autant pour la facilement au Québec ville partout et puis à moment où vous êtes rassurez-vous parce que sécurité et ça mais il y a bien votre bonheur bah donc vous avez un bloc bossé dans la pendeuse à permanent il y a le bosso courant ils a permanent c'est-à-dire que Snell déjà basé dans des lignes à Baromoko et à part Snell basé un peu de chouchou na groupe électrogène et à part groupe électrogène basé un peu sur la parole donc il y a Roger Funda à salir de façon que nous tous la maille aux la poso ya awa ça dit courant et ça vraiment souci na oté et na ouais tellement rassurez-vous que à part régime des eaux abisso ermoué qui ndaka ya Roger Funda penser aussi na bino atela no citerne ya munene où ils ont ça que maille au koki kozama mo ata mukiete et puis na ouais tali na kati ya sam na kati ya appartement awa je vous signale que cuisine est équipée parce que mingi boya ka bozala besoin mingi ya cuisine est équipée et à part ça toza susu na etali télévision bon on le premier bon le cas et le hôtel donc abonnement au coût déjà ils ont un permanent et puis il y a des voitures à louer ça veut dire voyez ils ont la pour ça déplacement partout le monde qui est ma voiture ils ont à louer je pense que dans un salon d'arriver du ça ça dit tous dans un salon tous dans la kit na bicho il y a je vous l'ai pensé là aussi la bicho salon déjà qui toko ya mo bato baza maye ba otimbela nako déjà tout social amour ba film na bicho juste ils arrivent façon à représenter bino boteza awa donc tous dans salon la bicho télévision zali et puis tous a p na o etali malibi c'est-à-dire split ezali ils ça vraiment makasi ça dit na zawa non na yate mais c'est comme si naza déjà kuna awa tous la couloir c'est-à-dire tous dans la couloir na bicho na kati ya couloir awa tous dans la cuisine, tous dans la salle de bain et puis tous dans la deux chambres. Donc format où tous dans la format il y a deux chambres, cuisine, la salle de bain. Bon là voilà donc awa tous dans la couloir, ça dit dans le couloir awa tous dans la cuisine, tous allez visiter la cuisine, patientez-vous. Awa tous dans la chambre et juste la cima derrière cameraman là tous dans la salle de bain. Mais là-bas, nous, la chambre, pendant la sabino, place où on là. Voilà. Donc, chambre, là, il y a moi. Parce que endroit où on a bilamba, ils allaient. Place où on a chabilo, on a bino, mais ils ont juste caca. Espace où ils ont permettre, ils là la pongi. Mais tu y a moi, je présente les lits et puis les thé doré aux anamoyamwana. Donc, voilà. À la chambre, nous avons aussi un endroit où à regarder rien que l'eau nayo, bilamba nayo et puis autre chose. Ici, c'est juste pour dormir. On continue. Alors, dans la chambre, un élément très important, on a dit que surtout ma maman, tout dans la chambre lié, est-ce que cuisine est ça? Donc voilà, cuisine yango, vous avez la place dans lamba, ça dit cuisine est ça équipée. Vous avez la réchaud nayo, vous avez la congélateur, frigo, début nayo, vous avez place à vous. Ça dit awa, ici quand pour bomba, la salle nayo, biloko nayo, tout ça. Donc voilà. Comprenez que pendant que tu es sur la voie, clients a déjà awa, donc au monde, moi l'homme je suis allé. Et puis voilà, leur cuisine yango, ils sont vraiment très bien équipés. Et puis nous avons la marque nous avons salle de bain, il y a moi, je souligne que Maya Montouza, c'est-à-dire Maya Montouza, voilà, donc, voilà, en général, on tout ça dans le Awa, et Awa la Kati, des cigares pour eux, au Bomba, Bilo, Nabino, et continuons, voilà. Je pense que tout ça, une présentation, il y a auberge chez Roger Funda, au Moni tout, les Awa, mais c'est ça à mon côté, c'est-à-dire les amis Sadou. C'est-à-dire à la C, nous avons avec des chaussées, nous avons deux niveaux, nous avons des polos la mission et au but tout mais à le but pour est-ce que
puis les hommes, pour ça en tout cas je vous rassure que cela là nous puis on a la télévision au camp, c'est-à-dire confort sur le monde à côté sur le monde cela est sur nous puis dans au camp mais la ligne bien juste dans la boulot dans la C numéro à France il y a Roger Fund et puis il y a Kishasa ils ont la moto ils ont hasard pour gérer ma camion à bien parce que plus mon doit salir une semaine, on doit salir 2 semaines, on doit salir 3 semaines, 1 mois. En tout cas, on va prix monté. Les gens ont sur le score, on a sur le casier, on sont pas casés dans la prix, mais plus par rapport à l'avantage, on doit ou même dans la prix qui est offert. Mais rassurez-vous que ma prix pour la même moto ça une semaine, même 3-4 jours, les gens ont vraiment abordable. Ça dit format au monde ils ont des chambres, salon, cuisine, salle de bain, cuisine équipée puis du colobé et ils allaient à la chambre mon corps ils allaient du colo pour servir on a séjour sur passer. N'hésitez pas à vous contacter par numéro pour passer la séjour. Voilà, merci. Ngai maman Pichu Tonele, naza pharmacienne en formation, nazo œuvre dans le laboratoire CRMTA où ils allaient centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Tout est à disposition de bino cosmétiques, tout ça l'industrie cosmétique enrichie au collagène, ils ont traité tampons, ils ont traité rides, ils ont traité poche, ils ont traité imperfection mingi ya peau, pour ça il a un sérum sous forme de masque, tout ça l'industrie crème réparateur, ils ont réparé pour ce qu'on a un problème acné, boutons, mapalata. Et puis, il y a un sérum où ils ont enrichi dans l'acide hyaluronique. Tous un gel douche, tous un grand format, un petit format, ils ont mis à paille, ils ont adouci la peau. Tous un cheveux, ils ont collé sa souki, cheveux abîmés, ils ont quatre pamba, souki, ils ont teinte, ils ont bondi sango, ils ont retardé repousse, il y a cheveux blancs, pour ça, il y a une huile, un bain d'huile. Tous na crème pommade tous na savon où ils ont accompagné gamme ya cosmétique nyonso tous pe na ba médicaments na kati ya laboratoire CRMTA tous na pommade Diazolex où ils ali pommade antidouleur ils ont traité toute forme de douleur même la douleur rhumatismale ma colokovimba ils ont traité en haut tous na crème Borex où ils a uniquement pour na ba papa. Ils ont rallongé le système de papa et puis ils ont agrandi en moi. Tous un diazostimule où ils ont dit produits ils ont traité différentes formes d'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, faiblesse sexuelle en général et pas ils ont traité frigidité. Ils ont sous forme comprimée. Tous un zinginalis présenté sous 2 formes, comprimé à sucer, non suppositoire. Où ils ont traité différentes formes d'hémorroïdes internes et externes. Tout ça la médecine, où ils ont traité la levure, tout ce qui est amibe, tout ce qui est maladie, kyste, il y a amibe, ils ont traité en eau sous forme de comprimé dans le sirop. Tout ça la crème médecine, où ils ont traité tout ce qui est maladie à peau, genre d'être maladie à PC, mycose, c'est là qu'il y a mibali surtout, il y a sapatou. Maladie loto mais médecine crème azo traité en eau tout ça allium y azo traité toute forme il y a hypertension azo normaliser tension na yo ce qui tension mataga akiti si a normaliser ce qui kitaka mati si a normaliser et ça et à partir ya aille tout ça menga oyo eza produit moko anti-anémique bato bazaka ba connaissera problème et anémie quelle que soit l'origine nango menga azo remonter bango eza tonifiant pe ezo pesa makasi énergie dans nzoto wana eza gamme ya ba produits CRMTA laboratoire où eza ko travailler essentiellement dans ba phytomédicaments dans ba plantes médicinales donc nyonso tozo produit au bomoni liboso na bino esami à partir ya ba nzete ya mboka na biso Congo à part ba kisi oyo na siko tangela bino tous a maladi musu auto traitera pe auto sala to benga ba préparation personnalisée net na ka ba myome par exemple to grosse une préparation mon corps pour et permettre de réduire dimension à myome pour et faciliter au bota to na kisi o epé sera pe bato bazolo ko bota voilà to traitera en couple et ba contact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322 plus 243 81 83 13 322
plus 243 89 89 33 855 et na libanda tozana plus 1 514 329 12 56 plus 1 438 765 64 73 wana eza numéro ya contact na biso bandeko bakobenga libanda na ka ba maladie songolo pakala maladie oyo ba tene tondante oyo esalaka ke moto abima bamafina na mutu totretaka yango mpe donc kocontacte biso opose problème na yo tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo eye. Peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo eye. Na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo eye. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple,